Mbote bonjour balandi ya le minute de Noeli Yenga en tout cas napesi bino mbote mingi bandeko balandi baye nyonso balandaka biso en tout cas baye nyonso basabona na bango bonjour basabona na bango massivement mpona kolanda biso en tout cas napesi bino mbote mingi bandeko na ngai ya basi bandeko na ngai ya mibali bamama bapapa eh, veut dire Carrefour des Stars ezalaka ya biso nyonso bandeko na biso. Donc Carrefour des Stars eza ya yo, eza ya nga, eza ya mama navanda na Lubumbashi, papa navanda na Canada. En tout cas Carrefour des Stars eza ya bato nyonso, eponaka nango bilongi te, eponaka nango mpe monoko te. Faut ozala mondibu, motetela, moswahili, mongala eh, po kota na Carrefour des Stars te. Donc awa mpe toza na la patronne, veut dire bandeko balandi mwana poto moko ya simple. Donc simplicité eza na yaya wana en tout cas, en tout cas nayebi te ya bana kini bana poto. Atuna nanu na buzengo neti mona nga nde navanda boye nga mpenza Noeli Yenge poto nga na rêve kokende ezala Canada to États-Unis eh, to Londres. Donc mais poto pays de rêve pene ezalaka pena Canada. Sikoyo so na se décider na kie na nga pa Canada ya Mimi Alema na bi yaya e ya motema malamu ya na ngai salelaka mwa makambo ya na leki no pa babeta mwa tour na Canada. Sikoyo so na ke Canada na mbongo ya transport ya mutu te, mutu bafuteli nde nga mpe billet te, basali na bango mpe nga mpe contribution ya quartier te, ya commune te, ya famille te. Donc veut dire so nake na nga poto na mbongo na nga mona ba effort perso na nga, bandeko na nga basali nga mwa basali nga mwa eh, baepole nga nga na okutu famille te. Donc mpo kaka toyebani, so obelisi mwana ifale nga mpe natindela mbongo. Donc so koko na bino akufi, ifale kaka Noeli fo akundelo mpo Noeli akende poto. Mais non, ezalaka te yaya. Atala bana kine, naoloba likambo, naotanga nanga nkombo ya mutu te, naofinga nanga te, mais naobetaka comportement kinoise, comportement congolaise. Bacongolais baza baparesseuse. Bacongolais bayebi kaka kokende église bana ntango ti mpoka Nzambe epambolanga, Nzambe esalanga boye. Mindele bango yemo bayela biso église de réveil kutu bakendakenda yango pamba te, bazalaka na temps. Babi français bi et chaque chose a son temps. Il y a un temps pour prier, il y a un temps pour travailler. Donc bino bozalaka na temps pour prier, bino bozala na temps pour matolo. Tobeta yango bongo ti. Ah oui, bwana temps pour matolo. Maintenant soki moto azwi na vie, moto aréussir, amemeli bino nde ngambu, akomi omema bafardeau na bino to. Donc oyo ozano wana namona bino bozala lokola bana kulune. Eseka nanu bokoma lokola bana kuluna. Veut dire Noeli ake poto, akomi mongambe editi ngam natindaka oke poto te. Mais awi tolobela yango nanu eh? Nde nga nake nanga poto mpe nako mbanga mongamba Debora na nini yango toya bandeko toyebana. Mais kutu ata bandeko nanga kutu nakokoma mongamba na yo te eh, bana kini bana poto, comportement congolaise, comportement kinoise eza faux comportement. Alo e solola nanu tala nde bacongolais babengaka alo e solola ya na moto akosolola nini soki opesi ye message complet te? Soki obelisi mwana, oyebisi motu te ke nga mwana nga azobela. D'ailleurs mpe natuna no question oyo: est ce que soki oza na relation na poto, soki mwana oyo azobela, faut ka bakisi euta poto? Mais non, awa na kini mpe misala ezali. Babi ya pas de sot métier, yake de sorte de gens. Mobali soki oza na mwasi na mwana, tu dois travailler. Oluka mpona mwana yo, oluka mpona mwasi na yo, mpo obongisa avenir na bango mibale, parce que omonaki ke oza capable yango. Okende kosente mwana bato, baba mpe kosente te, baba enceinte. Okende kozemisa mwana bato, okende kotia mwana bato libumu. Mais yo moko luka mbongo na yo yaya. Bokomaka na bafacebook relation na bato ya poto. Soki oyebani kana moto ya poto moko, so okuti okuti moto ya poto loka baye Mimi Alema boye, simplicité, simplicité. Baasolola na yo lokola moto ya poto te, aasolola na yo lokola bovanda ne kaka quartier moko, commune moko. Ade koma omonela ye soki obelisi mwana, o tindelanga mbongo, osalelanga ape baloba mbongo te ya na bu ya asolola. Asolola nini? Asolola nini? Bana kini, bana Braza, en tout cas faut totika comportement oyo ya luka mbongo na mbongo na yo moko, na motoki na yo moko. Tika makambo oyo ngai naza na relation na poto te. Mo oza na relation na poto, okosala esu te wana relation na poto. Soki bafuti yo mbongo na yo kote osalaka, faut kende yango na bar, parce que oyebi so mwasi na nga akomi na zemi, akomi na pene ya kobota, na kosenga mongamba na ngai wana otindelanga mbongo. Mais non. Nakosenga mwana mwasi wana, papa wana toyebana na ye na poto, parce que ye moto ofutelaka ye mbongo akende poto. En tout cas ezalaka te. Ngai na otelemela comportement oyo. Soki oyebani kaka na moto ya poto, bapasi na yo nyonso opesi yango bato ya poto. Soki oyebani kaka na moto ya poto, bamisère, minyoko na yo topesi yango moto ya poto. En tout cas bato ya poto kuna babukaka mbongo mpe te. Kuna mpe mbongo ekweya lokola neige te. Après tout, mbongo ekweya lokola neige te. Kuna mpe bango batravaillaka. Ndenge Noeli Yenga avandi na kiti oyo, atemi na balabala, bato ebele baoleka, baotale, bamona eloko osala makambo maboma, mais avandi awa mpona mosala na ye. Ndenge yo mpe ovandaka na kiti oyo kote okendaka mosala ya mbongo na yo ya mosala, babi motoki na yo nde okolia yango na ndenge abe. Lia motoki na yo, tika kozalaka kaka ke soki obelisi mwana, soki moto akufi, susi motema na yo nyonso kaka bato poto. En tout cas esimba te. Bandeko balandi, lelo nalobi na kaka mwa extrait. Nayebisi bino, bandeko balandi, na na likambo koloba te lelo. En tout cas lelo nalobi kaka mpona comportement ya bato oyo. Soki moninga ake poto, moninga akomi lokola mongamba na yo. Veut dire moninga ake osala mbongo na ye, yo otikala awa, otikala na yo kaka lokola kizengi moko, otikala ovanda no kaka boye, olukaka te mpo oyebi ke te na na relation na moko naza na Facebook na poto. Da so mwana na nga beli, donc Facebook, donc relation na ngai epesa mbongo. Donc soki tokufeli matanga, babi contribution, en tout cas ya atinda 1000 $. Ya boni boye kotosalaka mpe te. Ye 1000 $ yango atinda kuna na poto ngo, balokotaka mbongo poto ya so lokola poto alobi te. Poto echanza, poto echanza. Eh, bana poto bayebi poto echanza. Et puis poto yango eza bapoto moko différent, eh. Eya bato mosusu bavanda na poto bongo, bavivre na bango kaka na mbongo bana. Donc abota 12 bana na tala bato bakongolais baya misika na poto kuna, punza punza 12 bana, parce que ayebi ke ando vivre nde kaka na mbongo ya bana. Eza na bato mosusu basalaka vraiment, aoluka mbongo na ye na ndenge ya bien, na voie normale, aozwa mbongo nde na fin du mois. Mbongo apasi mpe mbongo ya facilité kaka, mbongo oyo ozwi kisi ya mbongo mpe mbongo yango ebimaka yango moko sans pour osala eloko. Mais soki ozwi kaka kisi ya mbongo osalaka, eza yango mpe kaka mbongo ya pasi. Ata mbongo ya kisi ya mbongo ya pasi ya oyebi, bapesa yo condition oliaka nie. Batakisi bolimbisa, pardon, bapesa condition oliaka nie, obimaka na bapede ya mbongo ya pasi, osala contrairement volonté na yo. En tout cas yaya, faut tochanger, hein? Conseil na ngai ya memi lelo eza mpona bana kino bakóma komona bakomisa bana poto lokola baporte-monnaie na baporte-monnaie na bango. C'est comme si bazala babanki, basimbisaka bango mbongo. Yo soki oza na likambo na yo kaka mama kosera wana, asololaka te, ovie nasolola te. Bino boyebana ne relation kaka mbongo. Mais non, relation soki okutana moto, moto akopesa nde mosala. Yaya, bino yango omoni même na monde na biso, bato baorespecte biso su te. Ekomi mwana mwasi, mwana na jeune fille moko ya bien, mais so batindeli kaka 50 $, atindi mutakala nyonso na internet. Point mbongo yaya ya fiki, mbongo ezoboma makambo awa. Babi bana Kini, Braza, Angola, yaya, mwana mobali, mwana mwasi awa na Kini, misala ezali yaya. Tokomisa bato ya poto loka baporte-monnaie na biso te, babanki lambert na biso te, hein? Bazalaka babanki te, bazalaka Western te. Donc yo soki wana likambo noka, faut conscient, donc faut makanisi no tout ekende mpo na moto oyo aza na poto. Non, esalama bongo te, esalama ndenge wana te yaya. Et puis na vie, faut toyebaka, ata omoni nde tozala na bagroupe te na baeglise, so okufeli papa, papa biologique nde basalela contribution. Eza bongo te, pelenda. So okufeli koko, basalela contribution te. Oyo koko na bino akufi, faut tiaka confiance motema na moto ya bato ya poto. Bo moto na poto azala na famille te, moto na poto, na poto kuna azala na ndako te. Mais na poto kuna tout, tout, tout est cher. Baba bongo na français, na poto kuna nyonso eza cher te. Na poto kuna nyonso ekutaka cher. Babi Régie des eaux talo, internet talo, lotiliki talo. Tala, botika comportement oyo, comportement ya kotiaka bamakanisi. Tala, oyebi ya pelenda, oyebi eza na sorte ya bato oyo bazala pena alamu na ntongo, aa na mbongo te, mais atie mai ya fufu, atie mai ya fufu, abi te nakoti internet. Tala internet oyo, bana poto bamemelango nde ngambo. Mutu mpenza alambi na ntongo, atie mpena mai ya fufu, abi te lelo fungo na beta matolo ti 12 heures, batindelanga mbongo na Western. Kaka bawestern ekomona yango mpe kaka na baporte ya bandako. Nakozwa mbongo na nga, naolamba fufu na poisson na olia. Mais non, ya aluka mbongo na na voie normale. Tika bato ya Poto. Ofutela ye mutu billet te, ocontribue ata na passeport te ntango avoyageaka. Sikoyo nini kaka na bango bamema nde ngambu? Est-ce na Poto mbongo ekweyaka, eh? Mbongo ekweyaka lokola mani, mbongo ekweyaka lokola neige na Poto. Moto soki akie Poto, akomi lokola moto, akomi kaka moto ya mbongo. Donc akomi lokola ye nde abanda koassumer responsabilité ya bapasi na bino nyonso. Mais non, aza na famille, eh, ezalaka te. Yaya, yaya, bandeko balandi émission, nalobi na nga, natangi na nga komba mutu te, mais nous devons changer, eh? Babi changement de mentalité, to changer bacomportement na biso, tolongwa na esprit kinois. Esprit kinois eza, tolonga na esprit kinois. Tokomi na suka. Napesi mbote na ngai na baye nyonso balandaka biso. En tout cas, oyo eza lisolo ya bana Poto numéro 1, 2 eza 3 eza 4 eza, ah oui, 1 eza 2 eza 3 eza 4 eza. Toka tolobela makambo eza ebele ya koloba. Oyo eza kaka lokola flash, bocomprendre, hein? Makambo eza ebele ya kolobela toujours na Carrefour de sa. Bolanda masolo oyo en tout cas mpo epianga kanda. Bana mibali mosusu bakomaka so amoni mwana mwasi, bato afanda na Poto, akomisi ye mwasi. Mwana mwasi wana ayebaka te, akoma présente partout partout. Omoni wana kama na nga, okama na yo na nde nini? Yo na niveau olinga kama ndenge wana? Ah, kuna kino olinga bakama bongo te. Bon, na Poto, ah, mais koma boni boye ko, boni baje boye ko, eh, omona mpena mwasi moko boye bien sola bien mpo azoza bino lokola bandeko na ye. En tout cas, ofuna gange, bandeko balimbisanga, mais eza na oganga te, mais oyo epianga kanda, epesanga kanda pelenda. En tout cas, bandeko balandi, tokomi na suka. Epesaka nga kanda mpena mpona kini awa mwasi ya malonga kutu ozala na ye te, mais ozwi mwana mwasi ya bato ya Poto, mpo mwana mwasi wana aza se ya mwa ya bien, asolisako bien, yo okomisi ye mwasi na yo. Ye kutu ayebaka te ke azalaka mwasi na yo. Boni baje boye ko? En tout cas, nous devons changer, les garçons, et nous devons changer. Faut to changer mentalité, faut te comportement. Comportement eza comportement mabe. Yaya, poche na yo nde etielaka motema. Poche ya moninga batiela yango motema te. Liboki ya moninga basombela yango kwanga te, mpo oyo akuta liboki ezali ka mbisi moko moyo bapesi eza te. Tokomi na biso na suka ya émission na biso. Makambo alobela mpona basujet eza tala ebele, tolobela yango kaka, tocontinue kolobela yango massivement. Yo moto okomisa mwana mwasi bato akenda Poto, lokola yo ofutela ye mbongo, yoka yo contribuaka quelque chose, fa tindela yo kaka mbongo. So mama bino akufi, ye moto alie ye te? Natuna na, tozala mpe raisonnable. Bozalaka famille te? Mama bino akufi, ye moto alie ye? Soki atindi te, atindi te, aseka aza nango te, mais c'est pas obligatoire. Mais après tout, c'est quoi juste? Koko na bino akufi, ye moto alie ye? Ye moto atindi koko na bino akufa? Mais oui, koko na bino akufi, akotinda mbongo ya mosala. So oza mayele, na mbongo bapesaka ya mosala nde okunda koko na yo, nde okunda mama ya bino. Boni boye ko? Ato na bo nakangi machine seke, tokomi na suka, mais baboka boye ya nango kaka.